landa malamu ebele balingi kosambela te okomona kampagne esalami boye libanda me ebele bazo neglige wana ozomona nkolo yesu ndenge akoya kozonga ebele ya bato mokolo wana bakotelema liboso ya nkolo babi misu nyonso ekomona ye ezala baoyo babomaki ye bakomona ye ebele bakoluka mabika ekozala deja trop tard oyo eza deuxième tour lolenge mwana na nkolo apela kozonga ezali ntango moko mokolo wana ekozala mokolo ya pasi mokolo ya akoya elongo na baange na ye wana bacimetière ekofungwama bakaka ekobeta baoyo bakufaki bakosefwa mpona koleka na esanseli ya nzambe ata okufa pandaki 10 ans ata 100 ans okolamuka po oleka na esanseli ya nzambe tala nzoto yango oyo okumisaka komona nzoto yango eza nango mabele ya pamba nzoto osalelaka fiere ere moko mpe oyinaka basale ya nzambe mokolo wana ekobima babi nzambe aza na nguya ya kosekisa meme bato bakufa betele maboko makasi maboko mpe milolo gloire au seigneur ekozala mokolo moko ya pasi landa filme malamu jugement dernière babi bato bakolekisa esambiseli ya nkolo babi balivre ekofungwama moko livre de vie moko livre de souvenirs par rapport ya makambo yo osalaki nyonso tosalaka awa na mokili ekomamaka nakoyimayima eyambamaka te biloko wana epolaka me bango bazopesa na esengo bazotongela bango bandako biloko topesaka eza bamateriele totindaka na lola bazotongelao ndako bazobongiselo bisika me soki yo okokaka na yo kopesa te oza na esika te okotelengana na libanda ya lola wana kolo yesu azwi basantu o babanda kosalela ye bake ekutana na ye na esengo betele maboko mokolo wana mokolo esengo mpona baoyo bakokutana na ye masiya po ete asunga yo totelemi eza esengo mingi bienemo yesu aza na posa na ye tozoyengela nzambe panda 3 minutes po ete tokota na baimage na biso meme panda 15 minutes ya image bademo bazoseka yo bademo bazofinga bazotyola yo yo otindaka moto ntango ozotinda moto bongola motema okuna bawoseki yo banda kotinda biso moto yo banda kotinda biso moto chaque jour lelo mpe ekomi tour na yo ozika na kati ya moto wana bazoseka yo yo ozolela ozoluka moto okosunga yo okoluka mosala ya nzambe misala ya nzambe baza te oluki ba evangeliste bateya yo baza te sikoyo ntango motu asala masumu aomona comme si chaque jour Thank you.
Akena mo, ubaliko luko kula na ozwa yango. Meozo ganga makasi. Eo mokope, bazozwa, bazongisi yango. Tawe zozonga, ozo kadule. E tato nyoso, bazaete, basunga msala ndambete, batabate, bazana bozwi. Bozwi na bango, ezalaika pona bango moko, pona mabiasi na bango, batuwana, bademo, bakata na bango mabumu. Bazo paso la mabumu. Do ya bango pilso kaka mabumu. Na porte, ouais.